Nazolo banama ya misu na mutema nanga. Alors maman Psila, maman Bellevie, désormais, batuba sepela ba jouer dans ma groupe nabino. Mais vous permettre avec beaucoup de respect, na jouer sous na ba groupe nabino te. Donc na joué jamais na Bellevie TV, na joué jamais na SB, soyi bozala kaboy. À quoi sert na yaka osa musa pa nabino? J'ai tout laissé. Na se ba jeune na tiki nyonso. Na bande ko réfléchir na lobi na ko benga mama Sila na ndako pa nanga aye. Mais soyi maman Bellevie aye parce que so yebise na mama Sila par exemple, tam so ko yate. So pe na bengisi mama Bellevie na bengisi mama Sila na bina ozela bino na zana mama Bellevie yo fo ya tam mususu ko ya pété. Pour na réaliser na biso moko fandi moko yeboye. Soki maman Bellevie kutinga na mama Sila akoma lokwa biso to préparer loko pona ye. Soki maman Sila akuti biso na mama Bellevie akokanza to préparer loko pona ye po yo bengisi ayeko kutana mutu peut-être ba na problème. Internet et memeli biso salité belé batu ba okanisa ke na kozanga koyoka na nde ba kolia ba ko tonga bandaku ba ko somba mituka non et so bena ça c'est pe ba réussir vie na koyoka nazo mona ke conclusion ezaka ke so ito telemite muta hotel mana place na biso azati oh ba ngomo ba ozangisa kimia bango petika lipe bango ba ça fait quelque chose po biso peto za la kimia voilà po biso peto za kimia poso ba ba za kimia ba lingi ko za kimia te bango nde bazangisi biso kimia c'est bango za ba bondo o moni te ke biso to tiki pe makamu na biso mungu toye pa nini parce que to lingi kimia lokwa toye to sali déjà pa wana ya kolinga kimia donc sikoyo bango pe faut ba sala pa voilà oyo yoka na raté na oyo pona ni boyoka na raté. Donc ça dit beau ça là bas message. Yango moni côté les manabiso ça lié à travers mon sali nzambe. Parce que tant bino bozo télé na bitumba boye ba ke bitumba na so boye bité surtout et ça ya satana to zaka ya bomoto. Alors bo télé na minduki na bino nyonso. Tozo lukandeka kokanga yango mais déjà bandeko oyo net bolanda biso artiste na bino o boye bi banda na ba kulutu ti na ba génération na biso. Donc on a besoin que biso ba artiste mabe bokoka ikotomboka mwa muke na ba comportement na biso tamsu tozo sala boye en tout cas démarche wana yango tozo sala po boye ba kozwa biso bozongisa biso na mitema na bino ke toza ba éducateur ya masse ozo luka place ba luka kimia batunyo so bazala okoko tia kimia te déjà tant tolobela kimia question no déjà ezo luka kimia te. Est-ce que biso nyonso toza pa ba bondo baza po to tia kimia? Est-ce que biso nyonso toza pa ba M23 baza po ba tia kimia? Eza na ba soda ba FARDC o baza kuna pona koluka kimia. Oloba te ke soko moni FARDC mo na Kinshasa, yo ba FARDC ba tia kimia kuna ese yo zali ate. Oya ye aye. Biso to ba soda oyo ta e délégué biso. Parce que to ko ga pe ko za na volonté ko ya mais ta e délégué biso te. Santo yo, monisanga loboko na Samalolo yo, azosale Samakaba samolwe, azosale Salilanga Yesu, Yesu Salilanga Yesu, Yesu. Alléluia. Oh, pas de voilà, très chers amis, fidèles internautes, on les a beaucoup posé si Fiston Saï Mavinga et puis na pose la die sauvé et voilà. Président, bonjour, président. Mama, love is crazy, love is for me. Bonjour, président. Bonjour. Voilà, président, un mot par rapport à Nano appel. Il y a Oaza Moko Nabino, bien qu'aujourd'hui il est serviteur de Dieu.
qui a demandé à ce que le comédien Bandeko Nyonso paix ekota kimia ekota na babisika nyonso ozo zwa mibino na moni abengi ebele mais bino pe boye pour se présenter. D'abord ma première impression na bino. Moni ya liboso na ngana loba so Jésus azalaki juif mais yaki osala mosala na RDC mbela kufa te soki baboma ye eza po azalaki pire mutu na bango eloko apasi ezalaka kondima mutu aza mutu na bino. Donc moi je crois que biso tosali geste wana d'amour ya kondima que pasteur de la foi au-delà ya kozala mutu na biso akoki mpe kozwa message oh biso pe tokoki koyoka pour que tomeka kotya mai na vino na kati ya mosala na biso. Moni ndako ezangi kimia ezalaka na eloko moko ya malonga na kati te ata soki biloko akolia ya na kati ata soki luxe ya ndeni eza na kati mais soki kimi eza te esengo eza te. Voilà la raison pour laquelle balobaka soki oza mbeto ya kitoko pongi ya kitoko eza te c'est inutile. Biso awa toye kotya kimia na kati ya ndako na biso pour que nyonso ya valeur eza na kati tokoka kojouir na yango. Voilà la raison pour laquelle totiki ba activité tozalaki nango toye awa na invitation ya ndeko na biso pasteur de la foi qui est aussi notre collègue acteur artiste comédien pona tosambela ensemble moi maloba ya kitoko pona kocha kimia bomoni ke nakobima mama vieux Johnny même à se rajeunir kimia donc ça me gêne. Merci beaucoup. Voilà, le président s'il vous plaît, bien que le lot ezaki pena message moro ya kimia mais bandeko pe musuba monanité ezapela bandeko musuba kumituna est-ce que réellement nde bino pe boye ba musuba yete est-ce que kimia pe kokota vraiment de olanga soko ozo luka place ba luka kimia batunyo so bazala o koko tia kimia te déjà tant tolobela kimia question no déjà ezo luka kimia te. Est-ce que biso nyonso toza pa babondo baza po to tia kimia? Est-ce que biso nyonso toza pa ba M23 baza po ba tia kimia? Eza na ba soda ba FARDC o baza kuna pona koluka kimia. Oloba te ke soko moni FARDC mo na Kinshasa yo ba FARDC ba tia kimia kuna ese yo zali ate. Oya ye aye. Biso to ba soda oyo ta e délégué biso. Parce que tokoka pe kozala na volonté koya mais ta e délégué biso te. C'est pas seulement mon histoire yété ndé alingi kimiyate non. Ça eu empêchement. Il y a zangate. Abimina simma. Oui ba makambo ngone. Bon, on a une question par rapport donc il y a finalité à Nyonso Bosolo na passé de la foi. Finalité à Nyonso za nini na o bozu comme décision finale. Oui bi lelo eloko zozangisa batu kimia pe eza soko tche lokoso to tche posa na kati ya buzoba omoni muto azana envie ya eloko moko boye to muto bina ngati mbongo ou rien devait dire so balaxie mbongo yebi makuna mais bikambo eza buzoba ok no sala. Moi je crois que nous tous autour de bosoba écran na bino to ba fruit ya télévision c'est la télé nde et rapporta biso succès et c'est à la télé nde bazwa succès. Aujourd'hui, si vous avez un système internet, internet peut faire un succès. Internet peut faire un buzz. Buzz est allé, le rôle de la chaîne est garanti. Et quand on a quitté, on a quitté, mais pour le succès de la chaîne est or. À ta toque, on a ma cité. Mais on va vendre un micro belé. Et mon coloté quand on a pris à malam. Moi, je crois que c'est aussi internet. Et même les biso salité belé. Tu vas au canisa que nakozanga koyoka na nde bakolia bakotonga bandaku bakosomba mituka non eloko wana batu ba réussissa nango eza jibe na wera esobena ça c'est pe ba réussissa vie na koyokana tokoza kaka un exemple mon côté peut-être moi nazomona que conclusion ezaka que soki totelemi te moto akotelema na place na biso azati yango moni kotelema na biso eza lié à travers Moussali Nzambe. Parce que tant que vous avez mis la bitumba, vous avez bitumba, vous avez habité surtout. Et ça, il y a Satan qui a moto. Alors vous avez mis la minduki na binonyos. Vous avez la spiritualité, vous avez la spiritualité, le roi Bangaï, le pasteur de la foi.
bangai loko banani mutamta lo babi bangai na biso nyonso makasi donc veut dire faut télé makaka donc voilà ko bande comme ça zali tout monopoliser parole c'est ça le président lobby non non kimia ekozala nango poto yaki wa pambati donc il faut na koluka la paix babito luka la paix na o baza na poto batene ba message na tsoto ali to yeko yoka siko etikali biso neto sala okime kota to yoki déjà et puis na ba faut ba sala paix ba o ba ozangisa kimia bango pe tikali pe bango ba ça fait quelque chose faut biso peto sala kimia voilà pour biso peto za kimia poso ba o baza kimia ba lingi ko za kimia te bango nde bazangisi biso kimia o moni te ke biso to tiki pe makamu na biso mungu toye pas nini parce que to lingi kimia loko toye to sali déjà pas wana ya kolinga kimia donc sikoyo bango pe faut ba sala pas oyo yoka na raté na oyo pona ni boyoka na raté donc ça dit bo sala ba message boyebisa na bato na bino oyo ya loko neti ke une fois ndeto yebi à l'époque fait na biso wera na JB babanda oyo kanté o wenge BCBC o wenge maison mère mais banda to comprenant wera na JB bayokanaka ta babengisa bato na stade tokenda te yoko tozu exemple musiki saka nde bato bana mona neti sai na papa masumu toyokana te na ebisai mais bana mona so to da mengulu baliaka na bango ngulu comprendre donc kimia ezali nango kimia ezali esika kaka moi hémorragie wana ezali tozoluka ndeka kokanga yango mais déjà bandeko oyo neti bolandaka biso baartiste na bino oboyebi banda na bakulutu ti na ba génération na biso donc on nyonso bozwaki biso baartiste mabe bokokai kotomboka mwa muke na ba comportement na biso tamsu tozosala boye en tout cas démarche wana yango tozosala po boye ba kozwa biso bozongisa biso na mitema na bino ke toza ba éducateur ya masse to regarder toujours image ba journaliste ba chroniqueur bango pe bazangisaka biso kimi bango pe bakele ko fabriquer makambo na tout bango ne ba pelisaka pe moto tamsu sala ngo ndengo wana te bino pe bo pelisaka moto mais to ucho funda bato nyonso ba ozangisa bato kimi pa nzambe oyo ezali boso église muto internet oluki ba problème na makambo nzamba yo c'est comme les ana kadi wa yoki voilà donc par rapport il y a question qui conclusion nango ezanini la conclusion est simple c'est juste mettre en pratique to sanini to yoki c'est ça. Maintenant, on attend la pratique. Là, c'est la théorie. Une fois que tu es pratique, c'est ça la conclusion. Pour le transport, on avait Johnny. Alors, c'est ce que le fondé phénomène de Soba Ucholoba. Là, juste après ça, une minute. Tu vois, lorsque c'est entre les fanatiques, hein, c'est-à-dire fanatique na fanatique, na ndenge ya, na ndenge o alingi équipe na epolaté. C'est-à-dire les autres tinda fanatique, ah, mutu langa boki film na kota poso gite, auzana ba vi muke papa muninga. Là, sur le plan commercial, aux hommes que ça évolue. Hein, ba fanatique ba soit na ba discutaka o azokumisa mutu na ye o azokumisa mutu na ye mais et comme ya benjir te c'est comme ya benjir comme dangereux et surtout ce qui est long pas ba fanatique coach pas ba artiste peut ba comme une esprit ona ngana za ya o nafinga o ya za boy là c'est un danger là c'est un danger et ça ba fanatique ça va ça ne peut pas arriver na ba biso ba artiste a commis ngana za ya oh mais c'est quoi ça là je n'arrive pas à expliquer cela là c'est un danger et surtout pe na biso ba to ça misala tu sais maintenant moi elo nazole là il y a des talents ezokufa pona nini talent ezokufa lokola il ne fait pas partie à cercle moi ba zoyer ezate mais c'est un grand talent ou akoyi ko bimisa eloko kitoko esali pe elengi na mboka mais moi ba zoyer là c'est un danger monique promotion artiste c'est comme il y a un problème. Parce que tu ne fais pas partie, peut-être il y a quand, tu ne fais pas partie, il y a moi sillage, c'est un danger. Là, je suis en train de pleurer chaque jour. Voilà. CG, Yoki, message à pasteur de la foi. La canisse, si vous avez assisté. Message, est-ce que Okoki corrélé en côté, bande copé, non, la primaire, c'était réservé au pasteur. Le pasteur a dit, moi je ne peux pas ajouter de père qui n'a qu'au déformé, n'a qu'au salaboué. Non. Là, c'est tellement un zame, je m'arrête là. Merci beaucoup. De Dieu,
na pesibino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limité et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelati. C'est difficile, il y a aussi la ngonga moko. C'est pour ça que nous lancé appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema ko sunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga na université Kimbangiste, avenue comme on a Marin numéro 16. Numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mon sousou ils a plus 243 89 72 32 229. DiCaprio, ça va? Oh. Benny, ouais, ça va? naye na nzila wanaza na Sainte-Thérèse bapesi nga adresse ya agence oil ya fait oui allez la vue oui donc elle a besoin oui ah tika suppose la Sainte-Thérèse bien sûr elle lui dit comme ça oui. Station Sainte-Thérèse. Oui. Ce commis Sainte-Thérèse. La mission. Si moi exactement. Mais ça ici il y a kubunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango. Balo la rapide. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 45 jours il va payer ça qui wana. Et puis kokilité mbala moko ba bengi ngai. Aza mundeni? Non. Yes, du service. Pour ce monde. Mais ma canicile bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, Omonio, et la JB service. Et puis il y a José Baïla. Il y a José Baïla. Ah, moto moi de le maïle mo. Il y a Mundede. Attention ton ganayo. Mutu bolongwate, on se trouve dans mon bimba. Yango jibe service et ça kaka on a qui ça. Oh, Angola. Brazzaville. Tosuket. Kalamengite. Mokili mabimba. Ah, une aujourd'hui. Donc à longo di biso pili ya makambo ezaki 40 jours mais okumona contenir ça 6 mois. Papa Julien, il y a mis ça dans ma voiture. Oh, bah ça va me décoller avec qui? Avec qui la photo? Place, il y a série, il y a côté Milo. Et ça, il y a José Baïla. Si mes services, et ça, coupé tabango toujours. Frappe finale, frappe finale retour. T'inquiète. Ah ouais. Na yo papa nanga
monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale Samaka basangolwe azosale salilanga Yesu Yesu salilanga Yesu Yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Chirubu. Yesu na lingina tatola Yesu. Papa na lingina témoigner sangalo na ye. Kapena tatola bonsambe na yo iswa bato. Yoka bosenga nanga sambaka basaye. Yoka shishe nanga ye sambalo na ye. Na ye na babasi nanga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga nanga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu undela nga Yesu Senga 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 lole Nalemi via pesanga kabela nga bisenga senga Yesu mokoni niye batu bakolia pe na sima na ngai Yesu mokoni niye batu bakolata pe na sima na ngai Yesu mokoni niye batu bakovanda pe na sima na ngai Nalemi via bisenga senga senga lole Lokota nga Yesu Yesu Lokotanga Yesu, Yesu Lokotanga Yesu, kotikanga ite Lokotanga yoyo Tombolanga Yesu, Yesu Tombolanga Yesu, Yesu Tombolanga yoyo Sawa fako le sawa fako watitishina nsambi watsenzelela watitishina nsambi watsenzelela Yesu Yesu lesamukatanga lesamukatanga ye lesamukatanga lesa Alléluia chirubu soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga
soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yendezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yendezanga libela lelelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele Salam ngombe. Syndicat. Que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia.